Na ndanga bien, mabala babi $500 na mwasi oyo olingi na motema moko, okobala ye na 500, mais badépenses okosalela eleki 500 selo. Bolingo ndenge omoni kimia. Ebongo mibali oyo basombela basi mituka, bandako na biso, soki oza comprendre, omoni oyo olingi oloba, kokomisaka valeur ya mbongo te. To na libala to na boye, libala eponaka te. Obala na $10 000, obala na 500 to $100, eza selo bolingo na ndenge komema bino. Bayaka tofanda kutu mosusu nayeba ebomba bana mpe ekolisa koleka baalliance. Soki ozo comprendre nga, libala na soki omoni bahonore mwasi na mobali, bahonorane, eza kaka ndenge babimisi mpo na symbole kolakisaki aza propriété privée, botouche te mpo alese na loboko. Mais vrai libala na motema. Partout na monde, mwasi ata kobonga te, lokola aza nsima mobali, faut pesaki ye piste moko azala leske auta mpe na famille moko. Kokanga mwasi kati te, lokola alandi yo, akoma mowumbu na yo ti liwa te. Combien de mabalo balata alliance, tongo yango mwangana emwangana? Combien de basali de fête tokende ya mariage, mabala yango na suki ebeba? Combien de bayaka tofanda evanda ti lelo? Makambo ndongi oloba wana o libala, ezala 500, ezala 100, ezala 1000, to bafamille basenga mwana bango $200 to $1000, etali yo te. Bolingo na nde okende yango. Soki bakotulisa mwana bango, tika bolingo. Soki eza makasi na mwana mobali, akoki kobala ata tie mwasi zemi, baye kotikela ekuta bala te, bakenda. Tala jeune garçon, otali na balabala, opesi respect ndenge alati, moto ya malonga. Kende otala mwasi atia zemi na bana mibale, mawa. Mobali azolula kolata na ye koleka ya bana. Mwana azokende classe na kati ya tombola oyo asombi na Koweït. Avant bateka yango, batiaka yango mai mpe boma couleur ya nini, oyeba kesi na oloba wana. Mais mobali okomani na kwa ndenge azobima prêtre, kofana na kwa bar, azomela kato kanti moto aza responsable. Babiloko wana tozomona baventure. Combien de basi bakoti mabalo bayebaki te, balandaki mibali na influence ya bar ya 3 bouteille nekala, akemona mamona mbwa? Problème ezalaka nde sikoyo ndenge olingeleli mwasi, etalaka catégorie ya mosala te. Balingaka mwasi na mesure ya bolingo oza nango na mbongo, kokuta opesa kimia mpo azala leza tosa yo. Sikoyo mwasi sikoyo ayeba ndeni ke mobali aza seo, aza seo? Ndeko, mwasi aveugle ayeba makambo bongo yo moto ozotala. Soki oyoki ngo original, ngai natanga nga makambo na ngai esimi te, nasepela na yo ya bino ekende liboso. Kobonga na yo nde kote ozwi na kotia ngo kate mpo etalinga te. Mais nga jamais bakoloba likambo natika ya ngai, nazwa nano ya bino te wana te. Mais eza na bato bazali basambela. Baboya nga, nsima ngai nayokende obenga bino mpe commission. Nga so nakende na cope, bazwi nga te. Ntango nakoka kozwa bino, nakokende bino fele te. Yo ndeko na nga, nakoloba kende namema bino awa, cope eza kuna, oyo kopianga 10% na kotie na cope. Tozaka neutre, nalinga kotia na lokuta to eza TV. Tika boboto ya TV ebomisaka ngai, azaka clair na bana polele. Masala ngai nazwi cope moko kuna, soki otianga ta ne fiske, nake na yo. Soki oza na lar te, tikala vomi ebeba to ozanga mpo babengani dayanga, nakokende na bino ya nini? Nisi ya kisi eza pete mpo mbongo lokoki kobima, ata bomemisi nga nini, nakokumba. Mais awa mpo mona 10 000 francs, mokokitisa 4 conteneur ya 40 pieds. Donc parce que nyo lelo so bapesi condition chaque jour na zero, lamuka oliaka nyo, osepela nango? Nalobi teke nasepeli nango, nazoloba makambo oyo opolanda mokili. Mais eza facile pe. Oyo bakota na facilité, seki bamona makambo ya Nzambe ezoumela. Yango nayebi soki nzoto tozwa eza ngambo, tokozongisa yango avec intérêt. Osakai na nzoto mabe, ememi yo lifelo. Koma nzoto toye nango, Nzambe apesi obligation ke tosambela. Sa kosambela Nzambe, kokende lifelo. Sikoyo toyelani nini? Ometeke tozala na commandement moko forcé, sa toyeba, mais eza yango eya na kobonga. Mosusu Nzambe akoappuye na mosusu, yo moko courage nde efuti. Soki oza comprendre nga, eya bacalcul, faut bato bayebaka yo moko kolo yo ozalaka ya yo te. Badefisa oyo yo oya na yo mpo osalela yo mpo rembourse yo. Ndenge naza nga moko na nga nazalaka na confirme nga kolo nga, soki nabimisi nga te, nakosepela mpo nakimi moi. Tant tokokoma pokwa kaka nga tombokeli nga, tobimaki ta tokolia wa wapi? Miso ekomi molina, komona bato 3 3, nakolangwa sana, mela moke moke oyo nini, omona bato kaka baobunga. Mpo nini obimaki te? Omoni kolia na nga ezalaka rekile. Nga toye kotala nga mpo natielo nguba, fo nakoto na bambuma nga moko afa napesa yo. Pasteur John. Ah, eza 18, ye fo azwa 4, nga 8 mpe nakopondolo de ya kopola. Opiaki mbongo te, kuta nango challenger aza odondana makambo etali yo te. Tala poso batieli yo bien, lobi okoya lisusu. Oyo nakwesaki bafungola lokola fufu, alobi etungisi yo esu lelo nga nde ONG na yo 1 mpona nini? Mpona oza motema ntina niveau wana. Niveau wana te, faute na ngai te, conjoncture. Ebongo biso tolingi Kongo, Kongo elingi biso te. Siko ngai nalinga na nani? Ngai nalingaka Kongo, Kongo elingi nga? Kongo elingi biso. Kongo elingi nga te. Kaka yo mo ozopesa bato conseil que non, bosala mpona bozwa. Nalobi na yo, ata na bi bosala, seki fe bima, kende kozelaka motoki ya moninga te. Na poka yo ofandi ngenga, nakende bundabunda kotambola ekolo na ngai, namemisa soni mobali nakulumba yo, tya miso boni boye kosaka na moninga ko ata life. Soki eza boye, tokobebana, toza tozika me tobunda. Etaleli ka ya fufu, nakoyeba kosanctionne ngai na diata esimbeli ka ndenge na kotuta na sentiri kokosinga. Yoka batan emekeli ka ya supu, pourquoi elali te? Mekomi ngai mpo batomate ya 300 yango mingi na libanda esanga rouge ebelaki te. Et puis asombi ya 800, asombi ya 300, tie 500 wa wapi compte rendu? Donc parce que oyola kopesa mbongo wenze, ocalculaka tout. Bolongo kaka ndenge otie na sani, komona kaka namoni bambolongo na osanti ke oyo bayaka 6 na 400. Comment livre nga moko na ndambo asali boye mpo na nini? Atieli nga 9000 wapi? Tout eza justification, hein? Soki ozotika mwasi akogagner na libala wana, azotonisa bakarte na ye, sa oyeba mpo azobomba mbongo na karte moleko tondo. Omona bandi koswanisa opa pamba mposa bokaba, nakende mpe mabanda commerce ngai te. Bana ebele bakomi mal à l'aise kokima bandako likolo ya pasi. Mwana moke akobeta pasi te, ezokufa ye na motema. Mwana moke ebongi asakanaka, aza à l'aise. Mwana oyo aliaka bien, asakanaka lere alingi. Omona banotika kutu na caleçon, omonaka mwana te na molunge, na malili. Me papa yango nganga tricot kwani tema alefu mpo masango etungisi ye. Okomona mwana soki aliaka bien, ntina age ya 9 bazopakola poudre lokola mwana 4. Buibui ya fufu, eloko toye tokise mingi, buibui ya fufu. Papa yango atricot oyo yango akato atika caleçon, abetaka bale ti butu. Bavoisin nde bapekisaka balala kotonda eleki, tika banyoloka. Nakosi? Me bana baliaka te, okuta bango na kwanko basangana kwa baotonga ndako. Bonjour chers internautes, boza ebele ya kolanda biso na chaîne na biso Top Africa News, chaîne oyo bino nyonso bana mboka partout na monde oyo bosepelaka nango. Lelo na mission na biso, toyambi bambela ebele, bato ebele basengaki, basengi Pasteur John. Pourquoi Pasteur John? Lelo toza na Pasteur John, bino moko bokodécouvrir oyo tokosola na ye. Bato ebele basengaki Pasteur John, toza na ye na plateau. Bonjour Pasteur John. Bonjour mon frère. Pasteur John, oza en direct na chaîne na biso Top Africa News oyo ekambami na mokonzi na biso komone Johnson Keto. Là où vous êtes, je vous salue. Johnson Keto, le vieux mbembe, pasteur sans Bible, tonton Ke, tonton Bio, je vous salue là où vous êtes, Tottenham Boys. Pasteur John, nasepeli koyamba yo, namoni yo nzoto kolongono ya lelo. Te, kitoko. Kitoko makasi. Nzambe asala déjà grâce. Nzambe deja asala deja grâce. Ya makasi. Ya makasi. Merci. Bayimboka bazolanda yo. Lelo toyoki na RDC bato ebele bazolobela à propos ya affaire ya 500 $, ya libala ya 500 $. Akati yo te, ndeko na nga, landanga bien. Koma bazowelela libala, baza na économie ya kobomba libala te ti mwasi azala lese ti liwa. Na ndenge nini? Omoni, toza na mokili esi ekoma modernisé partout na monde. Mwasi ata kobonga te, lokola aza nsima mobali, faut pesaki ye piste moko azala leske, auta mpe na famille moko. Kokanga mwasi kati te, lokola alandi yo, akoma mowumbu na yo ti liwa te. Nazoba makambo, landanga bien. Libala ezalaka mpe na sens oyo esengo ya mwasi soki eza ya kokoka, efulaka mpe bana bakola malamu, mpo mama nde défense ya famille. Totika mabala kala oyo soki obali mwasi, omonela ye ndenge olingi. Koyimayima ya mwasi na libala etiaka mapangolo ezala pete mpe bana bakola mabe, mpo mama nde défense ya ndako. Na ndanga bien, mabala oyo babi 500 $, na mwasi oyo olingi na motema moko, okobala ye na 500, mais badépenses kosalela eleki 500 selo bolingo. Ndenge omoni kimia ebongo, mibali oyo basombela basi mituka, bandako na to, soki ozo comprendre, ndako eleki 500 $. Ebongo mibali oyo basala yaka tofanda sans mariage, mais biloko asalela mwasi eleki salle de fête, eleki mariage. Namona mwasi kutu ya misato oyo bazwa ya kobatama, biloko mobali asalela ye koleka mwasi oyo bahonore, alata alliance, mais foin foin na foin na foin foin. Pasteur, na kati oyo maloba te. Na ntango ya kala, tobanda omona bamama na biso na bapapa na biso banda obala bango na ndenge moko ya basymbole. Ndeko na ngai, oyo olingi oloba peut-être elimbisa to na kati to nayebi te, mais nazopesa oka conclusion simple. Landanga bien. Omoni, oyo olingi oloba, kokomisaka valeur ya mbongo te to na libala to na boye. Libala eponaka te. Obala na 10 000 $, obala na 500 to 100 $, eza selo bolingo no ndenge komema bino. Bayaka tofanda kutu mosusu nayeba ebomba bana mpe ekolisa koleka baalliance. Soki ozo comprendre nga, libala na soki omoni bahonore mwasi na mobali, bahonorane, eza kaka ndenge babimisi mpo na symbole ya kolakisaki aza propriété privée, botouche te mpo alesi na loboko. Mais vrai libala na motema. Combien de mabalo balata alliance, tongo yango mwangana emwangana? Combien de basale de fête tokende ya mariage, mabala yango na soki ebeba? Combien de bayaka tofanda, evanda ti lelo? Makambo ndonge oloba wana o libala, ezala 500, ezala 100, ezala 1000, to bafamille basenga mwana bango 200 $ to 1000 $, etali yo te. Bolingo na nde okende yango. Soki bakotulisa mwana bango, tika bolingo. Soki eza makasi na mwana mobali, akoki kobala ata tie mwasi se mibali kotikela ekuta bala te, bakenda. Toboyi te, namona kuna babeba ya Top Africa bazokoma, balobi ke bamabala mosusu mpo na bango, balobi boye ke 500 $ wana bamoni yango mabe te, bamoni mabe te par rapport e ke bamosusu bakoma koexagérer. Nalobi. Mosusu omona mabala mosusu na facture batie groupe électrogène. Nalobi na yo, baza na droit. Baza na droit, toboyi te, mais mobali soki mobali. Nanga kokotaka na makambo, soki okoki te, kotiaka te. Soki oza incompétent, kosala yango te. Tika compétent koka mokili ndenge eza awa. Toyebi so nyonso bato tobotama na babebe, mais kobonga etali mutu na mutu. Oyo abonga aleki oyo abima bolole te. Bolola banga makambo, amipesa kilo, abima goigoi, courage, akenda na barisque, bawolola, koma challenger. Libala ndenge eza, tokozala mwasi na mobali, totambolaka tambolaka, chaque libala ememaka na ndenge nango. Libala mosusu elata alliance, mwasi banda abala na alliance, mais kikumbi, même na fête ya bona nakendaka te. Libala mosusu yaka tofanda, soki otali mwasi bahonore te, mais batintiani, mobali asalelaka mwasi komeme na bashawarma, wapi wapi, bavoyage ya poto eleki libala. Naopesa conseil, soki oyoki nga, zalaka à l'aise, kodefandaka makambo oyo ekoleka kilo te. Zalaka na makambo okomonaka ekoki mpo na nga. Tolobaka makambo, tocritiquer te, tobakisa te, tolobaka makambo carré. Oyo akokoka te, tika. Oyo akokoka, sala. Yokanga bien, période toza nango, soki oza mwana mobali, oza na posa kobala, oza na mbongo te to eza moke, koweyela kobala te. Tobetele maboko ki honore mwasi. Nsima kobala wana, okosouffrir mpo kolia kozala mabe, même kofutela bokolongwa. Zwa nanu mbongo wana, banda nango commerce, botisa yango emata. Bolingo eza yo na mwasi, ata boboti bana 4, 5, moto akofinga bino aza te mpo libala na bino. Bozela nde ntango bokokóma na mbongo ebele, nsima bobalani. Yoka, ebongo mabalo ngai namona papa na mama balingana, babota bana, bakola ntina ba 25 ans, baye kosala mariage na kimokolo. Ngai nasi nakenda mariage ya papa 65 ans, abayi na mama na ye mwasi 50 ans, bakolisi deya bana, baye kolata mpe pete. Oyo naloba no clair, omoni vie, soki olandi bato, okoéchouer. Ngambo nazoyebisa yo, landaka oyo oza. Okozala na bacamarade 5, bazalaka na makambo malamu na français, mais mpo na kotelesa motu nzela ya vie, bayebi te. So bamibi na miso ya bato, bakopesa bango valeur mpo bayebi français, batanga trop. Namona voyou oyo ayebi mokili te, soki otali ndenge alobaka lingala sa français, on dirait ayebi te, mais makambo akopesa coaching, okende boye nde kosimba mpo gagner vie. Okomprendre nga très bien, okomprendre aloba no wana. Oyo naalobela yo, bapositif ya vie sérieux, okomprendre nga famille, ndima nga. Tala, omoni lero oyo toza na lero, kojustifiaka te, toza na lere ya résultat. Longola calcul, nalobaki yango mokolo moko awa. Calcul ndenge nini? Zala na papa zoba oyo bawololaki na quartier, soki alongo bamemaki na pusu, mais akipaka ndako bien, nyonga minerval bana eza te, afutaka bana mapa mpe na ndako azalaka l'aise. Ke ozala na tata respect, babangaki mpo na français atangama, azalaka piakere. Soki otali banyongo ya mwasi na quartier, adefa akoka kofuta te. Bana bakendaka classe, babenganaka bame. Tata aleka français, afingaka bato na français, bapesaka ye valeur, mazanga mbongo. Libala ya papa akwiti na ya papa français, kolinga nani boyeba? Mais papa akwiti wana bongo, soki ameli lobi lobi lobi, bazomeme na pusu, soni ya bana te, eza soni ya bana te. Akozala même na soni te na bana quartier. Kolango eza mikumbana, mais lokola akipaka mwasi be na bana, kilo ekozala valeur ya bajeune na lelo. Tala jeune garçon, otali na balabala, opesi ye respect ndenge alati, moto ya malonga. Kende otala mwasi atia zemi na bana mibale, mawa. Mobali azolula kolata na ye koleka ya bana. Mwana azokende classe na kati ya tombola oyo asombi na Koweït, avant bateka yango, batiaka yango mai mpe boma couleur ya nini, toyeba kesi na aloba wana. Mais mobali okomona na kwa ndenge azobima prêtre, kofana na kwa bar, azomela kato kanti moto responsable. Babiloko wana tozomona baventure. Combien de basi bakoti mabalo, bayebaki te, balandaki mibali na influence ya bar ya 3 bouteille nekala, akemona mamona mbwa. Naloba na yo, mwasi mosu akoloba te mpo asabetaki toloke na mobali oyo ndenge okosaki na masolo na bar, aki komitika kota na libala boye, esinga na kingo eya na mabala mosusu. Faut mokota kasho keke libala wana, faut mokende makala. Omokota makala ke okende na libala, namona. Siko pasteur John, siko na affaire wana, yo siko mpona conseil nini ozopesa? Ngai nalobelaka netre. Ngai nateyaka lokola natie biloko na mesa, mutu na mutu pona gu na yo. Soki ozo comprendre vie, nakoyaka na likambo ya moto ayebisi nga te, naloba yango lokola nakumisi yango. Wana eza makambo selo ye ndenge amoni. Nakoloba makambo mpo na bato nyonso na ngai na kati, nga mpe nakopona oyo nazoloba. Nde naza eya na basi ya malamu na basi ya mabe, mibala bavantire baza, mibala solo baza. Okoyeba ndenge nini? Problème ezalaka nde sikoyo ndenge olingeleli mwasi, etalaka catégorie ya mosala te. Balingaka mwasi na mesure ya bolingo oza nango na mbongo, kokuta opesa kimia mpo azala leza tosa yo. Siko mwasi sikoyo ayeba nde nini ke mobali aza sérieux, aza sérieux? Ndeko, mwasi aveugle ayeba makambo bongo, yo moto ozotala. Mibali mosusu bayaka, aye na maloba sukali, mwa kobimisa mwa quelque chose, mwa petit rien, ezomona mwa badépense ezali, mais au fond aza aventurier. Mobali ya sire, okoyeba ya partir ya souci na yo. Souci ndenge nini? Mpo ozokatanga, bato baotala, bakolobela ebele pamba. Soki naoloba, tikaka nalobaka. Tosala débat te, tozoluka kozongisela bato nzela. Ozokende lokwa mbangu mbangu to. Problème eza boye: bato oyo omoni na vie, landanga bien, okoyeba mobali ya vie to mwasi ya vie, eza na basigne. Na mwasi eza boye: mobali ya vie, okomona ye akozala na souci ya makambo na makasi koleka ye. Mobali ya vie ayaka kotala kozala propre, propre te, akozala na propre mokolo moko ando ozala ndeke ya soin. Nazoba no clair, likambo na ye te. Okomona kaka: "Ah, oza wapi? Nani aza na telefone ezalaka na makambo ya mbongo?" Toki M-Pesa, soki mwana ega Orange Money, nakotindela mwa 15 000 to 8 000. Okomona ya solo, oyebi programme na ye te, makoti oyo na kati. Mwasi, mobali ya vie ayaka kotala mwasi abongamaka te. Akoyebi yango, bokutani na coin, alati lipapa, me nde na solution apesa mpo baluka zonga. Souci na ye kaka mona yo makambo nyonso ya kimia mpo motema nde ezala à l'aise. Wana bolingo etombola lokola fufu na masanga. Mobali aventurier, moto okutani kaka na ekala. Soki aza piaka kosi oyo na voyage, nzoka mikolo yango aza piaka, bo bokutana. Soki azwi kama 50 $, okoyeba ndako na ye rare, bokobima na ata 100 fois, moyebi ndako na ye te. Soki osakani mpo kozwa zemi, soki na nsima zemi awangani, akimi. Je te dis devant Dieu, mibali wana baza tala ebele, akomemona makambo makasi sa oyeba. Me mobali ya vie azalaka na maîtrise, azalaka na souci ya makambo ya bokutani na ye, azobetela plein ya makambo ya nyongo na ye. Kuti oyebi te, na nyongo moko nakende na ipene, bakofutanga 50 $. Soki nake, omoni nga alobi te, seke nakoya te, nake pa patron, nazonyokola nga trop. Mais ntango nakozwa yango, so Nzambe asali, nakobakela otama 10 moko poso osauve. Mobali avenir okotali na lipapa te. Et puis mobali avenir kolakisake bacamarade te. Bacamarade bajugeaka mobali avenir mpo bamonaka ntina te. Basi ya Kisasa bajugeaka mobali na kolata na ndenge akati coiffe, bacompare na bato ya théâtre na bamusicien mpo bapesa ye valeur. Mais sa baye baza escroc to moto ya solo oyo naoloba na yo. Aventurier ayaka na makambo movema, aventurier ayaka pa mutu, bacamarade no nde bakokumisa ye makasi mpo ekoya mayanga mpo akabeli bango bière bière, nzoka nde na kati makambo abombi, oyebi te. Soki ozo comprendre nga siko, basi ya baaventurier mpe bazalaka, soki oza na mbongo, akozala na mur no makasi. Et puis oremarque, chaque fois olukuta na mbongo, makambo nende ozalaka ya dépense ya mbongo. Soki olobeli ye te mama, soki mama te tata mwasi, soki tata mwasi te fête ya famille oyo etali yo te, bimisa 5 $, 10 $. Okoremarque yo na ye nanu kutu bobalani te, kifiancé eza nano ebandeli majeur, soki non libala bamaandoi basengi biso tosomba maputa mpo tokende nango. Ngai nabali yo te, me nakontribe na libala baninga oyo kote ebanda nazala te komonela oni ngalinga biloko te, nazongi na boya yo. Tala, naseki nanu, kokotanga na mikumba wana te. Biso moko bolingo eza nano na freinage te, kono pusa ya baninga ekende liboso. Nani na église azasala prière ya bongi te, tia baninga liboso ya ye nsima lokola ewumela. Mais département intercession, tomona yango, basambela mpo na bato, basambela mpo na pasteur te, babi to prier mpo na bato misusu. Lande abetaka betaka monoko. Basambela. Oyo yanga moko nazotala ezokende te, natindika ya baninga maka Nzambe esasolika, tobeta maboko, alembi mpo ya baninga. Me oyo ya ye, senga ata babeti maboko, akataka te. Nzambe na ngai, olakai ngai, tala boye na boye, mikumba eleki, mwana suka abelaki fièvre na ye, mikakatano, tala Andre na Paul bake poto, ebongo ngai ata ngola pamba. Landa prière wana, soki ozo prier, elembisaka prière, yokaka ya baninga, osanti makambo eza ebele, makambo eza na vie. Yokanga, jamais namona moto abonga te atya makambo. Naloba no clair, soki oyoki ngo original, même ata nga makambo na ngai esimbi te, nasepela na yo ya bino ekende liboso. Kobonga na yo nde kote ozwi na kotya ngo kate mpo etalinga te. Me nga jamais bakoloba likambo natika ya ngai, nazwa nano ya bino te. Wana te. Mais eza na bato bazali basambela. Baboya nga nsima nga nayokende obenga bino mpe commission. Nga so nakende na cope, bazwi nga te. Ntango nakoka kozwa bino, nakokende bino fele te. Yo ndeko na nga, nakoloba kende namema bino awa, cope eza kuna, oyo kopianga 10% na kotie na cope. Tozaka neutre, nalinga kotia na lokuta to eza TV. Tika boboto ya TV ebomisaka nga. Azaka clair na bano polele. Masala nga nazwi cope moko kuna, soki otyanga ta ne fiske nake na yo. Soki oza na lar te, tikala vomi ebeba to ozanga mpo babengani dayanga. Nakokende na bino ya nini? Nakoloba no polele, nga azaka clair. Komo bonga na miso na nga mekopelaki nga mpo dondo pile nga makambo ti fo totala nga na bande tokei na yo. Kope yango eza wapi? Tala, soki opesa nga, pesa ma toke bango ye wana. Zwi bino, nayebike nazwaki ne fiske. Naoloba no clair, toa na monde moko meme mikolo mokili adefisa biso nzoto oyo tokozongisela avec intérêt na foot na suka. Intérêt sundumi. Oyebaka te yaka ti toya ofele. Explique na intérêt ndenge nini? Nde toza comment motu soki asambeli na ye te, ekomi lisuma kota lifelu. Comment pasi ya mokili eleki, nakende osimba kisi, ekomi ngambo. Or kobonga na kisi eza facile. Olali kaka na poko benguma, asanzi mbongo na ntongo orenye. Me Nzambe apekisi boye, fo bima na kopano me masako okembo bande bamilimili ekonzo ti omata o mikumba te, okoyeba. Mais kuna mpe eza na bacondition bapesaka. Nango nayebi si condition ya kisi eza pete, mpo mbongo lokola kobima, ata bomemisi nga nini, nakokumba. Mais awa mpo mona 10 000 francs, bokokitisa 4 conteneur ya 40 pieds. Donc pasteur John, yo lelo so bapesa condition chaque jour na zero lamuka oliaka nini, osepela nango? Nalobi teke nasepeli nango, nazoloba makambo oyo opolanda mokili. Mais eza facile pe. Oyo bakota na facilité seki bamona makambo ya Nzambe ezoumela. Yango nayebi soki nzoto tozwa eza ngambo, tokozongisa yango avec intérêt. Osakai na nzoto mabe, ememi yo lifelo. Koma nzoto toye nango, Nzambe apesi obligation ke tosambela. Sa kosambela Nzambe, okokende lifelo. Sikoyo toyelani nini? Ometele tozala na commandement moko forcé, sa toyeba, mais eza yango. Te, aforce biso te. Aforce te, mais eza piège. Osambela, soki osambeli te, na suki okei lifelo. Osambeli, oza na lola. Mais koya mokili, naloba no clair, kobonge kozala yo benga eya na kobonga mosusu, Nzambe akoappuye na mosusu. Yo moko courage nde efuti. Soki oza comprendre nga, eya bacalcul fo bato bayebaka. Yo moko kolo yo ozaka ya yo te. Badefisa oyo yo oya na yo mpo osalela yo mpo rembourse yo. Ndenge naza nga moko na nga nazalaka na confirme nga kolo nga. Soki nabimisi nga te, nakosepela mpo nakimi moi. Tant tokokoma pokwa kaka nga tombokeli nga, tobimaki te, tokolia wapi? Miso ekomi moli, nakomona bato 3 3, nakolangwa sana mela moke moke. Oyo nini? Omona bato kaka baobunga. Mpo nini obimaki te? Obimisi yo, oliesi yo nzoto, apesi yo kimia. Eloko nde fo koteya bagoigoi goigoi, fo ayebake ye na ye bazalaka mibale. Kokabelaka yo bato te, bakabelaka ofele. Bimisaka nzoto na mosala, okozongisela yo lipa mpo ozala na valeur. Yango moni zanga ya mingi, mais eza na oyo kobomba yo moko mpo oza na kilo. Comment même likambo ya kolia, nakoma kodépendaka na bato? Kolia nanga fo nazela bato bapesa nga. Soki oza déjà contre yo, à partir ya kolia okomi de, donc obebi libela. Zanga te ya bilamba, kolia fo oliaka na gu na yo, po sante eyaka na soso te, sante eyaka na eloko motema elingi. Nakobima na gu ya ndakala bocoli nga, ntango nakolia ngo na peti na ntongo matama eye. Yo oliaka soso na gu na yo te, mpo balambaka soso soso soso. Or moto mosusu kolambaka balamba ata pondu ko soso eye oyo bayebi te na solo, bakobanga ndako. Me na yo bima alasi mpo ole biloko eza contre goût, me nzoko misino ya lokumu. Donc tikolata bilamba kitoko nde ebongisi nzoto. Boso oza na fièvre, ata ti feste ya vérissage, kosi korevese bateya yo. Babe batata ya Top Africa, napesi bino mbote. Là je vois Hortense, mama na Jemima, Mireille Makenda. Ocomprendre makambo toyoloba? Oui, na comprendre. Oyo nayebisa yo vérité ya vie. Yango moni kimia ya vie, Nzambe apekisi yango na nzela mbongo. Tolanda mbongo mpo tobima na comparaison. Bazwa mbongo nde tokanisaki bakosepela nango, bakoma mal à l'aise. Azwa yango na ndenge Nzambe alingaki te, atriche. Biso tobangi, me moko mal à l'aise. Comment moto aza na mbongo akufi na bomwana na age ya moke? Comment moto aza na mbongo asombi bandako, mazwaka pongi te? Comment tolaka na bakikuku na baquartier moko ezanga tine, me tozonimba koleka bango? Me na kitikwala makambo na oloba, soki obeti calcul, okocomprendre. Eya na mbongo ya esengo na ya faux. Ndima nga napesa conseil vie. Yango Nzambe atya kimia na Nzambe atya kimia, nayebaka te calcul atiela kimia. Nzambe atiaka kimia kaka na esengo moko eza boye. Na miso ya bato okobima inutile, kopo okendaka makolo aller retour, mais kimia oza nango koleka moto amataka baavion chaque mois. Mais esalaka mpe mpasi omona ke yo ozokemba bato mosusu, entourage na yo, bamasa. Na kokemba mosusu ebima mabe na bato, me na yo moko mesa nango ekoma normal. Ngai nakomaki seri mo mpo nakende kopo, nakende makolo tibeya te. Selo bato trajet molai, mais selo nga physique na ngai ekomisanga lelo clair. Bamile ntango nabomba yango ya tike, ezobombana bombana. Ntango nakotaka malewa pokwa. Na regeta kutu a ifai pana matabisi jeudi. Nga nalobaka yango bien. Nga nakoki etala moto atimbi nza makolo aller retour. 2000 na nga nakobomba yango na poche. Seka no nga nazobenda nzala ekomaka na 19 heures. Ntango nake pa maa muluba. Badi ya 800, pondo ya 600 na mwa mbolongo ya 500. Siko tike wana ntango nakota nango malewa modele korambuse nga nao nalali te me litama ebimi. Soki namataki bisi bokomona ngai enoki ye me nalali nzala. Lokumu ya miso ya bato mekondisi nga nzoto. Nalinga biloko te. Kongo esi ebebi tokengela nyonso. Omoni kolia na nga ezalaka rekile. Nga toye kotala nga mpo natyelo nguba fo nakonto na bambuma nga moko afa napesa yo. Pasteur John. Ah, eza 18 ye fo azwa 4 nga 8 mpe nakoponolo de ya kopola opiaki mbongo te kuta nango. Challenger aza odondana makambo etali yo te tala. Poso batyeli yo bien lobi okoya lisusu. Oyo nakwesaki bafungola lokola fufu alobi etungisi yo esu lelo nga nde ONG na yo. Nalingi biloko te. Nga lingi oyo kotala nga opotani na solo molie te. Oke na motema kovimba mpo olapa nga libela so tokutani fo pesa kaka ke oyo mutu te. Ata na bengo yaka na ndako aa nakoya jeudi. Oyebi ke nalingaka boye. Siko mpo ani bongo siko. Bongo mpo na nini? Wana oza motema ntina niveau wana. Niveau wana te, foti na ngai te conjoncture. Ebongo biso tolingi Congo, Congo elingi biso te. Siko ngai nalinga na nani? Ngai nalingaka Congo, Congo elingi nga. Congo elingi biso te. Congo elingi nga te. Kaka yo mozo pesa bato conseil que non bosala mpona bozwa kaka. Nalobi na yo ata na bi bosala seki fe bima kende. Kozelaka motoki ya moninga te na pokwa yo ofandi nye ngai nakende bundabunda kotambola ekolo na ngai namemisa soni mobali nakulumba yo tya miso. Boni boye kosakana moninga ko? Ata life soki eza boye tokobebana, toza tozika me tobunda. Bona biso tala ozoseka naolobela makambo twana lero fo koyeba mawa na yo fo tyela yango vraiment combien de bato bakondisi bana likolo ya bavoisin na ndenge nini? Yebaki vie oyo mibale ebele bakabani na basi likolo ya kozanga koyeba boboto ya mwasi na quartier. Soki aleki koswana na baninga, bana balalaka biloko na nzungu te. Mando ye nini yo tinda sani twi tinda sani twi otati mobali asalaka wapi? Bino omonaka mobali apesi yo 10 000 ke wenze place azwaka soki abeto lisolo kopike crise. So nde omona mobali anyokwami na misala, tala kotake na motoki elongi te, take na mokongo. Motoki na mokongo ekitaka lokola douche, baluka mpe na chemise kitoko teke natamboli mingi. So mobali no aye kotake na elongi te, abaluka tala nsima chemise, omona kilometrage ekontaka oma mpena chemise nyonso mama. Siko mbongo bena mpe jo wenze osala nango maseki. Nga kolo mbongo sani nango totiaka bien te, jamais soupe bande otyela nga sani wana nakanga yango nano eleka lini te, supu esukaka na se lokola ebale ekauki. Apesa 20 000 ndenge moko me kotyela bavoisin kilikili mandoi bongo maafisi otikali wana azoyoka na salo. Tala makambo oyo nga nakokaka te, libala fe kufa ekokufa likolo ya biloko ekokufa. Dudu na mboyo bakokola te likolo na yo. Buloni ngai nasalaka oyebi kiporter esenga fo chargeaka trop. Mais 10 000 mpe na wenze mpe eza moke. Eya moke te, yo nde olobi. Nga kutu 6 000 okoya kutu nga nakoki ewenze nalo biloko otala kwa kati ya 20 000 me nasali ya biloko 4 000 mpe na biso opesa mbongo yango etikali. Récemment nga mona uti na wenze namoni tomate ebandi na 800 francs ya bien, 1000 francs ya bien. Yo okotaka wenze na ba yo okendaka wenze okotaka na kati. Nga nakendaka wenze libanda libanda. Tourne wenze libanda libanda okozonga na intérêt général. Okotaka kati te nazolobela yo. Lobaka na fungolo mpo oyeba obebisela nga mpe marché. Fongola ngai bayimboka bayeba fongola. Parce que ngai nayebi actuellement boye tomate emati, biloko to emati. Emati mpo na bino tokotaka na mesa tomate na pembeni pembeni ezalaka kaka moins cher. Nalobelo polele okendaka na bamesa oyo batandaka te, batiaka cher mpo bafutaka mesa. Kendaka wenze na bato batandaka na mabele ata na elanga kotango ezalaka mai mpo babayaka kofuta mesa mpo bana candu te bamatungu na bango ezalaka mingi. Nalobelo polele epuis yeba ngo biloko ebimisaka biloko agwa malonga oyo ebebi. Sombaka batomati oyo etoboka toboka ewumela na bandembe lembalemba. Soki obwaki kosokola yango te, soki osokoli osisi vitamine nyonso. Salite wana na moto ebalukaka ekomaka kitoko. Nazopesa yo bashema kosombaka bafufu ya bikolo te soki oza na mbongo moke cher, kosombaka mpe ya bikedi te cher. Kendaka na bawenze oyo ezalaka na bamashine ya fufu neuf etandama, banikelaka mingi bato ya basaki. Monikisi abukaka bafufu alongolaka basinga, banda kotuna na premier singa ndeko nanga naposa basinga fufu. Somba yango ezalaka mopiko be 500, somba yango 8, kende soki na mashine na suka anikisela yo, okobima na 7 bikolo ndro okendaki na mbongo ebele. Simba nde libanga kayo mpe soki asilisi beta sikoyo na te ngbum ekwesaka su fufu mosusu etikalaki ngbum. Nazoyebisa yo. Nga nasalela nyonso, motu monene alali awa, nga kolala nzala te, Kongo ekobeba, me wenze ebebi te. Nayebi tous les quatre coins. Wana sikoyo olongwe na fufu, eloko mosusu etikali. Yango nayebisi, ezala pondu. Nga yango moni kobalaka mwasi ya makambo minene te. Bala mwasi aza na esprit bachallenger. Mwasi soko opesi ye wenze, azotalaka programme, avakende, azoponaka lero ndele match oyo bakotaka na suka mpo tia bisa otoka. Nakokende wenze na 18 heure moins heure, bazobeta sifflet pialolo, heure azokota kizunguzungu, akokanga na biloko ezali ebele na mesa, ateka yango moins cher. Soki mpo ozokende kosomba, kotelemelaka moto ya mbolongo wana fixe te, mbolongo ya bana. So otelemi ye tout droit na wenze, bakokanga kotielo cher. Saka lokola oleki, tikaka motu, olobaka o su nini, olobaka o nini. Kanga otala aye oto na bipe ya moke aleki, monaka pesa oyo kopesa, omoni teka ye moko atindiki elo prix apabika piaka ya 600, omonaka be 9 mbolongo. Kobanga ndenge poli te na moto ezongaka sika, kolonga mpe matokolo te. Matokolo angani azalaka na salite te. Na verifie matokolo bobwaka pamba oyo, matokolo pamba ekosisa 4 boule avant touche mutu. Tolobaka polele te, mboka ebebi, me makambo se ebebi te, balakisa bino na kolia Kongo eza. Tala, nayebisa bape, salela piste clé. Soki obangi matoko, oyebisa mwasi kalinga yango mingi, ezika na motu, ekoma lokola kratia kratia mpo ebenda nyonso. Tolobaka mpe nyonso verité. Donc mwasi chaque jour abalaka kokende wenze na ba 18. Mwasi na nga fokendaka wenze 18h30, soki na ye na mbongo 15h, kokendaka nde ya 12h te. Lero na misuni to eza malili cher, kendaka lero mai mpena banzinzi bamati ti balembi. Me banzinzi wana mpe eza mpe maladi. Banzinzi wana baza maladi soki oza na moto ya malonga te. Soki moto mpenza ebelisi banzinzi, ekomaka vitamine. Eloko to akopola, soki osala yango contraire, ekomaka santé. Batia yo géographie. Nalobela yo nga kolo nango, pourquoi mbimbi elala soki oleki diare te epesaka santé mbala moko koleka mbimbi elala? Nazoya biso bacoup d'état mpe oyo boyebi nde te. Biloko mosusu tala, mboka ebebi, mboka ebebi na makambo mosusu. Gouvernement nde bomi mboka na makambo ya prince. Likambo etali kolia, mboka ebebi te. Olingi bawenze ya cité, wenze to ezalaka na cité, kaka wenze na katikati ya Bandal, wenze na katikati ya Lemba, okosomba nini? Moteki fier, mosombi fier, bino na bino. Kendaka bawenze na Siwa Mbanza, kendaka bawenze na Mokali, kendaka bawenze na Bumbu, kota Mitende oyo kamia bandembe ezobima mpe na Bakongo, ozokutana nango. Kwanga wana ezalaka 300. Kobanga baloto wana te, libanda libanda kwanganga na ebebi te. Poso kokumbei na molunge esai ngongi, fongolaka makasa soin koleka tapi. Mais ofuta tike mpo na okóma kuna ti. Makolo bongo moteur wana nango ya nini? Mais neti moto avanda na Matete, mpo na okóma ti kuna. Ngai na Matete, nakendaka wenze Siwa Mbanza, kolia na ngai etali nga moko. Nakendaka 7 heures, nakomi 10 heures, nazongi ti 14 heures, nazopusa mpe lere baninga balamba, nakongola moto mpo naza na tranquillité. Lambaka na gon calcule, ozoya ndenge nini? Kala mboka. Okobukana deja, olembi deja. Yo nde olembi, moza gate obita na lelo kolemba nde baliaka mingi. Yo liaka soki oti oyemba moko, okobebisa gu. Et puis koliaka mingi avant midi te, okosisa biloko esa elala. Lingaka biloko ebelaka mingi 17 heures, mpo oliaka kaka tour ya pokwa lokola après midi. Oyo olingi olia na ntongo, oliango sikoyo na ntongo kuna mateke fufu ezokende ya nzungu nanu botushe te, oyo kaka ya sani etika lisusu. Yebisaka nde mwasi ke fufu na nga kotushaka te, ate etikali na mesa, bolongola te. Président mosusu bakolonga bake pembeni, bachrétien su ndambo. Oyo nga kolo mesi so na dame na sisi, natiaka ata mosapi na li, nasukisi a awa na ta moto akopusa yango. Nabali yo, me nabali biloko te. Tolingani na bolingo, me na mbimbi te. Oh. Soki olambela ngai bien te, bokoma bolambi loso, ngai nalambi fufu, bolambi fufu, ngai naye na kwanga na bo équilibre mpo kosangisa nazomona clair te. Koma 14 mino servir na ngai 3 bula 600 na mesa. Ngai na champion, nalia mingi na malewa, nayebi tous les techniques. Ngai nayebi tous les boules montant nango, nayebi ke bula boye ezalaka 100 franc na kote mosusu, kote mosusu soki nakwa masangu seke 150. So namoni boye, nazolobela yo. Sani na ngai mbimisa na fongoli, nasekaka na natali ya mwasi akosinga aza amoureuse te, atie nga trois boules, elle n'est pas amoureuse. Ya solo. Akomi nano na titre ya libala te, ya kolekaka olie nanu te, wanangisaka motu oza amoureuse te, nano okomi atteint te. Sikoyo mpona koma amoureuse, faut asala nini? Naoseka, naloba makambo ya vrai. Po azala amoureuse, il faut sane mobali mofiniki etutanaka te na sani, mofiniki fe etikalaka likolo, babota abadi ebimi lokola matutu. Sani na mobali fo fufa libanda ekutana. Naloba na yo vrai mobali, vrai libala, sani ya tata mwasi na bana batiela yango misu. Mpo kaka ngai nakipaka te, ngai ta tolie, nayebaka nini etikali na nzungu. Oh. Nakoyeba. Oyeba ndenge nini mwasi moto alambi? Ya alambi na ye, nakofungola mpe mofiniku te. Eh, nakoyeba. Oyeba ndenge nini? Oh, technique nini wana? Technicien lokola ngai, oh. Ndako na biso tomesana, apa yofutela ngam, nasombaka ngam, nafutela, oye kokuta nga, kokuta tous les coins carré, nayebi. Na quantité ya biloko mpe oyebi? Nakoyeba kana ndeka naoleka na cuisine, nafunga nzungu te, nakotuta kaka nzungu lokola sabo modele kokendelela nde nakoyeba eke na kilo to eke mbangu. Soki eke na kilo, seke atiki ma 4 ya biso mpe fo esonga lokola libaku. Soki eke mbangu te, seke na kati eloko eza te. Mwa fo natomboka, osali nga boye mpo na nini? Oyo na likambo nini? Otie misuni wa wapi? Fo kontira naloba no clair. Mabala bakala nde boza na boboto, okipaka mwasi te, mwasi azolia ndenge alingi, opesi no 15 000 awenze, asisi mbongo na boudin, amatisi moto, aya alambi, amekimeki na moto, obunga ata asisi, atondi na komeka, alinga kokitisa te, atobise nayokolako biloko esiki te, supu ekita mai po ya sa to atondi nayiba je oyo. Le vieux Siro Mafuta, ozoyoka? Assassinat. C'est spécial. Ça, c'est l'assassinat. Challenger azawa. Ngai te. Le vieux Papi Kabwiku. Ngai te. Bozoyoka? Naopesa bapiste. Ngai soko balingo bali bikili eleki nganga. Ngaka talaka solo na moto na nameki te dana bide tadam ya epise. Oh. Oyo eza epise ya 200. Oh. Boni solo kwa ngai boye. Donc pasteur, oza capable ya kodétecter? Nayebi nyonso, nayebi na yo nyonso. Esimbe etaleli ka ya fufu, nakoyeba kosanctionne ngai na diata. Esimbeli ka ndenge na kotuta na osantiri kokosinga, yoka batan. Emekeli ka ya supu, pourkui elali te? Mekomi ngai mpo batomate ya 300 yango mingi na libanda esanga rouge ebelaki te. Bepiso asombi ya 800, asombi ya 300, tie 500 wa wapi? Compte rendu. Donc pasteur, yo kopesa mbongo wenze, ocalculaka tout? Mbolongo kaka ndenge otie na sani, komona kaka namoni bambolongo na osanti ke oyo bayaka 6 na 400, comment livre nga moko na ndambo asali bepo na nini, atieli nga 9000 wapi? Tout eza justification, hein? Soki ozotika be mwasi akogagnon na libala wana, azotonisa bakarte na ye, sa oyeba mpo azobomba mbongo na karte moleko tondo, omona bandi koswanisa opa pamba mposa bokaba, nakende opema, banda commerce. Ngai te, okotuno bien, nalobi na malembe, ozosika na nini? Fuye godi na ye, bakarte etondi na mbongo awe ya wenze, mobali azoba, ngai te. So pasteur John, na kaneti ya bongo, conseil nini opesa? Ka nini? Ngai nakotuna, nabala nde yo, nabala mama ya bino, nakotuna nde yo, komo ozotraire ngai na bolingo napesi yo, ezoko ozokwesa Titanic esi ezinda po tokokabwana. Ngai aza clair, tala tala, naseki na ngai, nazalaka clair, ngai abombaka likambo te. Ngai kuta eza interdit soki ozolamba ofungola nzungu deux fois. Oh. Oui, loba nazala te, nalinga eloko te. Bakomeka su mungwa te. Ngai soki ozolamba, soki ofungai mbala moko mpo nakotala nde ozolamba te. Yo ba soki ozolamba, nakosa kotala TV, nakotia film te mpo nasepela, fo natia émission, nalingi yango nanu yango te mpo mato eza mingi libanda. Azofungolaka mofini oneka swiriri na baka, alingi asala nini? Ye mpe kala te ota siko montre kwa l'air, kala te ekoti montre lokwa match, kala te ekoti moto na bakomi mitata, alingi afongola boye, aza molambi, natala kaka so na 20 naki swiriri deux fois, nabandi kobeta calcul ya mbongo, napeyaki 8000, azo touche touche, kotiaka supu apamba, asilisi nyonso na moto. Troisième fois mpona silika, nakofunga fenêtre, olingi nini mado? Finalement tokofanda kimia te, enasai nini? Boni kofungafunga moto boye? Oh. Seke ngosisa nde nyonso, nga aza clair. So sikoyo abosanaki kotia mo abosana nini? Oh. Tala nga bano, et puis vrai mwasi soki azomeka, fela mpe mobali omeki kingo, oyelanga poso mpo nga mopesi mbongo. So sikoyo na salon, soki oza na baninga? Il faut ozala amoureuse, zalaka amoureuse. Mwasi faut ozala amoureuse okwa mundele. Mundele amekisa mobali ne nyonso. Mundele akokaba eloko libanda, amemi mobali ne bongo. Adam nef, ata so azalaka mutu mwindu, soki ye azalaka mutu mwindu nde basi totikali mibali mibali na lola. Na ndenge? Po mobali ya mutu mwindu atimba koma mango kato, otikali nga ndambo na kolia ti o mundele, ata afibi mokokoli, apesi yo fiba bisi ya yango wana. Nakosi nafunga yo bapiste yango, ade ateleka yo kati kwi, bango nyonso babeba, mokili eza rando. Napesa piste. Vie eza technique. Ana oloba, fo oyeba tambolaka mpe yaki concentration kobonga. Tambola na vie lokola camion eza na essence ya bibamba. Soki akeyaki, atie mbangu, akataka moto. Nakosi? Akendaka mingi na mbangu wana, emema ye ti po essence eza moke, asala to apusa na meneste, eh, olanda memaka vie boye, okotelenga na pamba. Bato ozokabela mpasi baza lokola yo, moto abonga aza te. Biso tu badébrouillards. Oyo omoni abimaka lokola aleka yo, aza nde na organisation mpo apesa ndako na ye kilo. Yo mpo ozwaka lokola ye, mozanga organisation, yango tikala boye. Naondimi vérité, mon frère. Ebele akomi na engagement, mwasi na bana. Komo kokotinaka kolangwa, mais bana minerval bazozongisa bango na ba 3000. Mwana kouta classe, ozozelisa mwana kolia ti poko. Après olobi otinde classe, soki aboyi, faute ya mwana te. Oza papa irresponsable. Mwana apimela ye nyonso, ma aliaka bien. Na bano conseil, so ondimi nga, je te dis, basi ebele bakimi biso ka mpona kolia. Omonaka te, mwasi soki auti mpa na bango, santé mosusu, aya libala différent. Or kala, mwasi soki ake libala, santé ya libala okobunga te ke aza à l'aise. Lelo te, kende uta mpa na bino différent, oya na libala ondire okoti kasho. Mais pasteur John, elamba na ye moko aye nango, akoma oluka terre adimine. Elamba ekokai ngai ntango azalaka mpa na biso na ye libala, elamba ezotika ngai na nini? Nzoto ezosila lokola pine esili mopepe. Mwasi akoseka boye, eloki elongi, mino eleki elongi na ebele. Ozotuna oyo nini? Apesa mbula na ye propre, bato bazokosela ye. Okosi, oza na 30 te, fo oza na 43 ans. Nzala ekomisi ye mokolo noki. Na bana oyo bakendaka te kosumba lere nyonso, bana mbima na bana polele. Eza na mwana mosusu aliali padesa, me modele azosumba, ondira alaki kitunga. Tata mpa akomi baluka kadena mpo kosumba bana eleki. Tala makambo ngai namona na bana polele. Ngai nakaba bana misusu te. Oh. Ah, nakabela yango bandeko na ngai, bokende na bango. Bana na yo momo. Natalika mwana akosunga nga te, kende. Mwana kata azosisa ekolo, akosunga nga na nini? Mwana azosisa ekolo na 4, akende. Ebika bosana ngai, bosana. Alandi papa na ye. Nazalaka mandefu na kata mpa bosana elongi na ngai, nakabele. Alandi papa na ye. Papa aliaka mingi. Nalobi na yo, mpe yo toza longola soni. Ngai nakonuna nga moko koya na bana nepadike bakomi nosinga na kingo. Omona tata tasomba ndako, bana babenganisi ye. Omona te, tata akimi bana na ye moko. Nakosi? Boni to na lere wana te? O lere ya Kongo ebebi, tikanga calme, nakoliasa bino na makoki eza. Et puis sani na ngai, jamais mwana akoki koya kotelema koma ngai naye kolia, bana batelemela ngai. Seke mwasi okosi bana. Bana bosi nde nalia, natika bongo, boya kofungolaka mifiniki be papa papa. Oh non, nakotindika bino awalongwa lokola na kati di kobota bino ngambo ya ndoi ya kozwa mwana oyo okeye na ye congé, mpo nazomona bano bakokwesanga mbango. Naloba no polele, to na lero fo technique de guerre. Et puis bana lokoso bandaka bango na potopoto, kolamba asuti te, saka potopoto, kotia yango mpe sukali te, tia yango mungwa, mpo mungwa mpe esaka matama minene. Na mungwa na potopoto, bando olala 20 awa bano polele. Sikoyo na poko asakaka chakula imbwa, loso basangisaka na bapondu, eh. Kobelisaka pondu bien te, ezala kwa banzete nzete mpe ekanga bango libumu. Eh, bakolia ata bamela mai bala. Wana bana na yo moko? Bana na nga. Kongo ebebi, tobebisa nyonso. Me balobaki so moboti bana, kitisa mpe kolia. Me yo ozoliaka mingi. Siko bana siko balia siko. Kolia yango mingi nini? Formule nga naliaka, so nabengi okoboya. Nga nasala mwasi kosanga na mbisi, tielanga kaka mbolongo moko, me supu eleka ebele, me nefu bu nanga kotouche te. Nga moko na bino nasala bademarche, nasaka fufu lokola bwatu mpo ebenda nyonso. Yoka calcul, yo kokoka ngo. Le vieux Thomas Bouya, bosoyoka. Yo kokoka ngo na biso ozoseka. Ngai nakenda mpo bandeko batielanga 5 bu na 3 mbolongo, me bakama likoka kolia na ngai ekenge mpo nalinga économie. 5 bula esili kaka na mbolongo moko, no na touche deuxième te. Na te sikoyo natika yango boye, nasala tu manœuvre, nakende yango ndako, nakosaka bango boyelanga mai. Ntango bakebe chance, nazala basachet ya pembe, nabimisi, nazwi tule mbolongo, na sopa na kati, nakangi lizita na poche. Loboko moko ekangi poche, mpo soki otiki epasuki, ekosopana. Loboko ezokengela bakati kaka, nazodébarquer. Nzoka nde nabombi boro, ekende olukela kwanga na pokwa. Yo okoma coup d'état boye, eya loi vie. Ebele baleka na badiplomate, okanti mikanda kwanga, mobali asomba esika moins cher. Le vieux Poli Kisifama azotuna. Donc tokomi kochute, papa pasteur, tokomi kochute. Eza au fait que conseil nini sikoyo kopesa neti na bapapa oyo, bajeune papa bazobota? Bon, bajeune papa bazobota na boyi te, kobota epekisami te. Remplissez la terre. Bozala nde na engagement kobomba bana bien. Bana ebele bakomi mal à l'aise, kokima bandako likolo ya pasi. Mwana moke akobeta pasi te, ezokufa ye na motema. Mwana moke ebongi asakanaka, aza à l'aise. Mwana oyo aliaka bien, asakanaka lere alingi. Omona banotika kutu na caleçon, omonaka mwana te na molunge, na malili. Me papa yonganga tricot kwani tema alefu mpo masango etungisi ye. Okomona mwana soki aliaka bien, ntina age ya 9 bazopakola poudre lokola mwana 4. Buibui ya fufu, eloko toyetokise mingi, buibui ya fufu. Papa yango atricot oyo, yango akato atika caleçon, abetaka bale ti butu. Bavoisin nde bapekisaka balala, kotonda eleki, tika banyoloka. Nakosi? Me bana baliaka te, okuta bango na coin basangana kwa baotonga ndako oyo alaleli moninga na makolo, ndre basengaka mbongo na nzela. Mawapi mama akenda koteka, elobeli ya mawa wana. Balie te, moke moke bakie na pompi komelaka mai, ondire bakie kwado, mopepe ma emata, auti naleki na makati, meya mai, meya mai. Mama na ye, omona mwana kotelema boye, libumu lokola ndikila, zemi ya 9 mois te, alia eloko te, me libumu etelemi lokola enkewa. Mposa bopakole mafuta mbila mpo elemba lokola bale. Makambo na bafami, omona mwana aza na 4, abeli beriberi, nzala eleka, abeli kwashiorkor. Yo ozokosa mwana, papa na ye meti kwashiorkor elemisaka miso kwa mundele. E, mwana misu pembe lokola mundele, nzala akomi egi. E, soki nde lokola meti yaka nakango, soki ozopikole kwashiorkor etelemi na motu lokola te, okoboma ye. Ozoseka, nalobelo bakonza tuka mboka oyo Kongo eza na makambo yango. Nalinga soki kofanda na mboka te, bakomisa nga aveugle mpo natalaka te, pasi eleki na komona. Mwana azotambola. Congolais, me ndeni ozoboya mboka? Te, nazoboya mboka mpo makambo eleki. Nakende otala mwana moko, bapesi ye asomba biso, amoni biscuit mpenza, azoboya. O te, o te, amonaka manyoko. Mama yoka bato ya bololo, yo ta bololo bya libumu efanda. Mboka oyo tokosala assassinat. Pasteur John, merci, merci nde toyambi. Ngai nde nasepeli mboka oyo. Cher internaute, tokomi na suka, tokomi na suka. Mwana aza mayele te, tika ye, azozwa te mpo atondaka te. Mwa azokende classe na eloko te, en tout cas nzala. Pasteur John, merci. Nous sommes à la fin de notre émission. Tokomi na suka. Nzambe apambola, tolela bino tout fort. Bosabone na chaîne na biso. Top Africa News. Top Africa News, tozali awa. Tasi batola pete base yango oyo. Salela. Olingi engagement, pesa bana kimia. Tiaka mwasi à l'aise. Mwasi alandaka mobali mpona bajipi te. Soki oza na bolingo ya vrai, mwasi akosepela. Keba na bolingo ya piaka, omikabi na mwasi. Ozwi mwa mbongo, otiki mwasi na ndako, bato libanda oyo bandosa feti. Bazali eh. Soki azwi mbongo, asundoli mwasi, akesana na bacamarade feti. Bana na yo olesi bango bien te, banyongama mpo kofuta te. Okende komelisa bacamarade mpo na lokumu netikala. Mobali azoba. Naopesa conseil. Mokolo kokweyaka, baninga nde bakocolo. Soki olingi mwasi, koma na feu vert. Mwasi nde numero 1 na yo, toli na ye nde kosala bomata, mpo soki okwei, azangi. Mais soki apesa baconseil mabe? Jamais. Loba nde ozalaki aventurier. Basi ebele balembaka mibali partir lokuta na biso. Eya na mwasi mosusu ataleli mamoi, lokuta no eleki mibali na lokuta. Outi ko paye na 5000, ezokose 40 000, mais mwasi ozokonte na vie na bana mpo nini? Biloko ya boye, alobeloka na nyonga 3000, ah, c'est trop cher. Mais baninga osombelaka bouteille moko mona ba, pourquoi okakolaka te? Mwasi akoma kobanga kodefa likolo na yo, otia ndako mal à l'aise, interchance mpe esila yo, po mwasi soki azangi kimia, yo mpe libankambo mpe beba. Nazoloba no clair. Avant obala, faut tuna bao babala, baexpliquer yo. Bozobalaka na loyenge, baposa nzoto etelemi, napesa koluka ndumba, nalingi yo, nalingi yo, nalingi yo. Bolole, okotia zemo zemo, bakobota mwana te. Mwana akomi na 4, olesaki mabe. Mwana azwi elongi ya balocataire mpo bakabelaki esani ere soto, sani na fufu, sani na fufu. Mwana akomi lokola balocataire. Pasteur John, Pasteur John, tokomi na suka émission na biso. Bozalaki ebele ya kolanda biso, topesi mbote mingi, Nzambe apambola ebele. Topesi mbote mingi na Nathalie Kayembe, Noela Kayembe, nabosani te autorité morale là où vous êtes, Papa Ngoma là où vous êtes, apesi yo mbote, mon vieux Papi Kabwiku, Thomas Bouya, mon vieux Mbembe, nabosani yo te, mon boss Johnson Keto, je vous salue là où vous êtes. Napesi Edi Keto mbote, nabosani bino te, babebe to ya Top Africa, Hortense, Hortense, mama na Jemima, napesi yo mbote. Napesi bino tu mbote oyo bozalaki ebele ya kolanda biso. Ezalaki be ya bino mwana. Mpe journaliste na bino moko Simplicita oyo azalaki na émission oyo bolingaka mingi ya découverte. Na nsima caméra napesi Gloire Mbote. Bozalaki ebele ya kolanda biso. Tokokutana na mikolo ezali koya. Bye bye, merci. Mieux vaut tard que jamais. Johnson Keto. Mieux vaut tard que jamais. Namora Keto, Namora Johnson. Top Africa. Ouh, ngai ye. Nane nayebi te, jour mpe nayebi te, kasi nazondimela kaka patience. Ngai motema dukuduku mpona kolinga ye, ngai motema nyamunyamu mpona kolove ye, aleka amema ngai mobimba tu. Joël Hélène Mwanza. Ata mbanzi ekota na mosuni boye te. Peu de temps ala tombe vraiment amoureuse na ye. Nameli masanga te, kasi nazolangwa ye mpo na amour ya Johnson Keto e. I love Romé Morgan, Full Boss. Neti kaka sili ekota na suki ya moto ya moto, yokotanga motema vraiment ezoyinda ye. Billy Vumuka. Ntongo pokwa butu amona yo yanimenga eteliselinga bolingo, nakomi mpe nakolia bamerveille nayoka na ntango nakomi kovivre yango, sukali elengi ya mourketo na déguste love. De Blaison Wanga, fils de l'homme. Keto, amour na yo vraiment transforma motema nanga na fo ya kodéplacer bangomba, motema nanga na fo ya kobongola maivino, puissance eleki makasi, motema etonda na love. Keto, umela. Bijou Mulamba. Nalingi na ngai se, naloba na ngai se ye, procédure nalanda ememi ngai se pene na yo. Debora Fula. Baloi na vote protégele ngai se amour Keto. Jason Engwanda Maserati. Nzambe beniselanga amour Keto, azala seko mpene na nga, tout miomiotaka na litoi ye. Ye kaka na héros, Boss Mukuna. Mon amour propre au fond de moi eza yo, mei protection na ngai na maboko ma yo, yotianga na nkati, omemanga esika olingi. Plus que toi aza te, Kilimanjaro eza mokuse. Keto Johnson. Pichens Kambilo, l'altochimiste. Bongo na Misapi. Cyprien Zero, Bongolomata, Zcom. Nakoma savant chimiste, nasala barecherche mpo na découvrir matière nini Nzambe asala Keto. Après na découvrir un secret exceptionnel, je bien dis un secret exceptionnel, mon Keto e. Bibiche Mandala. Nida Madaka Claudicia. Ata babandeli mokili 10 000 fois, préférence mpe choix nanga Jo Johnson Keto ya amour, Johnson Keto. Odilon Mapuya. Johnson Keto chérie, baloba baloba na kipa te. Johnson Keto bébé, kobosana vers yango te. Ata na présidence nayebi ke kosimba ye, ata okumi wewe, vraiment tokokoma bien. Félicité Nyongoni. Ata babandeli mokili 10 000 fois, préférence mpe choix nanga Jo Johnson Keto ya amour, Johnson Keto. Mireille Kaseka. Café Etienne Chimanga. De mon vivant jamais nazanga Keto e, nalinga nalinga nalingi ye. Kalema, Micheline Dioka. C'est vrai chérie, akotanga na motema fond, surtout ntango amemanga na couloir ya bagu. Namela milke check, namelia lelo kobosana société ya samurai na ndambo ya mayonnaise. Nalinga, nalinga, nalingi ye, nalova, nalova, nalova ye, nakraka, nakraka, nakraka ye. Bato tu basi bacomprendre nga, bato tu basi bayebi nga bien. Soki chéri nano aye te, nabelaka. Soki chéri nano azongi te, ngai égal malade. Mikolo mpe na comprendre lisusu te. Osengi moninga ami na Facebook, andimi yo, okomosolasola kaka boye, okomoconfondre faiblesse na gentillesse. Mingimingi esami kota bana mibali, okomoli kodevire maloba matoi bani bani babloke yo, tak, orate amitié. Raymond Ikoza Bio, Jado Lopera, Cyprien Bongulumata, 7 comme 0. Simon Binano, Belda Bolambi.